Est-ce que vous pouvez la Jéhovah Wana? Azali Kolon, Azali Kolon, Dieu soit le qui bambou, Dieu soit le qui bambou, les bambous de la main le qui bambou, les bambous de la main le qui bambou, Dieu soit le qui bambou, Mania et Dieu qui bambou de la main le qui bambou, et la mania au début de la main bambou, et la mania au début de la main, Dieu soit le qui bambou,
Merci Seigneur, je sens l'atmosphère de Saint-Esprit dans ce
na beto tamba moyo nazokate tumbalelo wapi ruseba tu simba na beto tamba moyo tumbalelo wapi ruseba tu simba na beto tamba moyo kelekele acclamons pour le roi des rois. Acclamons pour le roi des rois. Acclamons pour le roi. Oui, change ma vie en tout. Oui, parole et côté, ils ont ici. Et change. Tu peux prier là. Il a dit ça, Seigneur. Parle-moi. La vie est mieux. Et comme il fait ta monagaï. La yoka yoba nzambe. La joie pas là. La disposé mon dieu mananga pour le milanga. Parle. Parle, Seigneur, je suis là. Parle. Parle, Seigneur. Parle, Seigneur. Délivre ma Seigneur, parle-moi. Seigneur, parle-moi. Comme à moment moko vraiment au moni que je peux pas na okokate na moto mais olobi na okoma ka pona nzambe na okoka to okoka ngala témoignage na tellement de témoignage c'est tellement belé mais na obongisa ngo na oloba yango pour to ki matango tango kanibiso lelo na ye vraiment kobeta lisolo ya motema ya mitema na biso lelo na ye lobelaka ya mitema amen donc na ye mpenza kolobelaka ya mitema oyebi na classe tant tozalaki tonoyeba nzembo moko la tête épaule genou pied amen tonobosana motema oke vie ya mutu ezali motema ngai mo tango lobi nazoprépare mate ya rabi eloko ntango natangi bible na vie mais biso na ye fikisaka motema mais comment biso ntango toyemba na classe toyebaka na tête épaule genou pied mais eloko ya monene nzambe atalaka motema mais tobanda oyemba yango te parce que motema eza eloko oyo evandi na kati oyo ngai na yo toomona te
Mais pour nous il faut apasula yo. Faut mon faut asalo vraiment opération mon amour. So quitter oye bake. Mais mon ngabeta na omona ga motema. Alléluia. Amona ga physique motema ga posomo ko soke loko soke za ga ndenge ni. Amona ga yango. Mais yana mutu oyo amona ga motema na ndenge mususu. Amen. Donc tant azomona ngazomona ke motema mana azomona yango ti. Pour maman qui va vous casser le cololelo handicapé. Mais ce que vous avez moyen de faire pas molia aux autres travailler. Alléluia. Azo ça la fait pour nous. Agora até vous avez aveugle. Mais azana mbongo ne peut mais azape na ba travailler makata azo mona teme bazo sala pour nous. Mais mon thème ce que je coup atozana mbongo même physiquement. Parce que dans meki côté la définition motema donc na comprendre que ba misisa na biso nyonso nzoto siège na ngoza motema ya monde do makila ndo makamutu ya makala pesi makila partout. Alléluia. Ya mona nzamba loba kito garder penza mitema na biso jalouse mais à la melo comme que ça apprécier pour na biso parce que y tango koya akotala te kito comme mo kisili to na mama mo kisili akotala kaka mo motema. Alléluia. Yawala lelo ngana yelo belaka motema. Tem na ngai ezali. Tem na ngai lelo ezali. Perdris. Alléluia. Ezali perdris. Na yiba bana nzambe ba bana classe ba ya mayele ba yi perdris so be mola kisani. Perdris. Tout le monde a la Bible. Donc, perdris, c'est le mot là qui ça. N'est moko za zamba. Donc, ce sont moko zamba. Azam vraiment britannique, azam sauvage. Donc, il y a des espèces liées sur la modèle là. Ce qu'on voit au bâtiment qui nous vendeli. Il y a des yaka britannique vraiment à Benganio. À vendeli makiwana. Makiwana tango de bota. Et ça la soso mutavandaki mais hier tant makiwane gobota makiwane boti ezu forme na ye yango tem na lo ba perdris apesa yo forme ni. Alléluia. Et de ce beaucoup de en français perdris apesa yo forme ni nani mo perdris ya vina yo o apesa yo forme pour yeta na ko vendre la kamaki. Magato yete mutu apimisaki maki wana mais tanga ya kovandelaka tangu bana bakobota babazoka forme na ye. Donc ye musala ne yango wana na zamba. Musala ne yango wana donc ye abwaka maki te. Donc ya tambula kaka so amonika ko ndeka vandeli maki. Aye be bana Britannia nyoso abenga okima kwaza pe makasi avandi. Avandeli maki wana tibana bakobota mabana bazui forme na ye. Alléluia. Motema ezelo komoko même na vie na biso normal na bomoto motema eza eloko moko tokosalela kango tosalela yango vraiment attention. Tozomona bato ebele lelo bazozwa ba AVC, tozomona bato ebele lelo bazosouffrir, tozomona mais so otali bit nango akasalaki arédicaire tant ba réanimer atikala ndenge wana physique ou spirituellement. Motema eza pièce moko mona na kate mais eza pièce moko eza vraiment précieux oyo biso toko garder ngo jalousement. Tozu Bible na biso na Proverbe 14 verset 30. Léon a limité mais comme la biso mais comme du jour à matin ici il était bando bimamba. Mais ne comme la kabiso mkona teaka donzambe mutalingakiza alingakiza la ndemwa yemo wa ibnenga banda na biso na nenga mema biso. Proverbe 14 verset 30. Sœur Christella. Proverbe 14 verset 30, j'ai lu au nom de Dieu. Amen. Un cœur calme Motema o eza na kimia et la vie du corps.
ezali bomoi ya nzoto oyo. Donc nde nauti koloba soki motema no eza na kimia nzoto na ope ko vivre bien. Parce que total spirituellement même physiquement tozo to dépendaka na eloko oyo ngai na yo to monaka te. Alléluia. Bible ezoloba motema oyo eza na kimia ezali bomoi ya nzoto. So motema no ezali bien bomoi na nzoto na ope kozala bien. Alléluia. Mais l'envie et la carie des autres. Oh, mais motema oyo eza na envie ya kolula, ya kofinga. Motema oyo evanda na kotonga, na kokanisela baninga mabe. Bible elobi ezali karia. Donc ezali moni kari datende tobolaka mino. Sikoyo motema oyo eza ndenge ezala na envie ya moni donc ezali na ebite sona koloba on edo etobolaka mikuwa. Alléluia. Mais motema oyo eza calme, eza kimia, eza ko nourrir nzoto oyo toza nango. Mais motema oyo eza na kimia te etobolaka mikuwa. Yaya, zana tana maladi ya poso nzoto, mais kozala maladi ya mikuwa ti. Siko yo motema na yo, soki eza na kimia te omiyebi très bien yebake. Atozo sala mutu mabe, mutu azola kisobo lamu, mutu asala yo confiance. Yo zo sale maboka nisi yo mutazo perdre te yo mutu mikuwa neza kotoboka. Donc soki lelo omoni kotoboka mikuwa na yo te, mais yeba ke plus tard okomona yango. Alléluia. Donc parlant de ça, bani kotali sabiso ke mi potema na biso etengeli etambola vraiment na bokebi nyonso. Pointe bongo ina biso ezala vraiment malamu ya esengo. Alléluia. Yaki ça va te salo pas au vent. So na kei na bengi au télé. Donc le na na avec sanda mbunda. Alléluia. Donc motema oyo eza calme. Oyo pezaka likambo na douceur. Oyo salaka bolamu. Batu bazo sepela nango eza motema oyo isungaka même po ya nzoto oyo. Mais motema oyo eza makimia. Motema evandi na makambo mabe. Motema evandi na envie ya kolula. Ya kosala makambo oyo ezosepelisa batu te. Tamso azo ya pa mamogisi olinga ina lingaka. Mamogisi soki yo te. Eso na epa sepa mela. Oyebi mamogisi ni kutwa. Ya kozotobola mikuwa ya nzoto na yo. Kotobola mikuwa ya nzoto eliko lobaka te fo mona ka nzoto nezo toboka. Alléluia. Au moins ta mususu na vie abana no eloko moko ezo marcher te. Au moins na ta mususu yo moko eloko moko ezo tambula te. Ozo sala mais ozo ko vivre te. Ozo kanye mbongo mais ozo mona kaka ozo koka kokoma na baposa ya yote pe abana na ote. Ya tsanga na biso mikuwa no eza ya kotoboka. Parce que motema na weza li malamu te. Alléluia. Donc samba nzoli ngata isabiso ke motema na biso esengeli na kimia. Po nzoto oyo ezala pe bien. Oyebi okoyi ko juger mutu a par rapport elongi na yo moni mamo motema na ye. Alléluia. Donc tant na tali mamo Augustine kana tali elongi ne ba mamo Augustine azana esemo donc c'est que motema ne pesa bien. Elongi mamo ezala. Donc par rapport yevandeli ya mutu ezaleli ya mutu physiquement ko juger motema na ye. Alléluia. Ya tokei tokokoma to comprendre. Proverbe 15:13. Donc, Proverbe 15:13, celui d'après. Amen. Un cœur joyeux motema oya esengo rend le visage serein. Ah, et donc rend le visage serein. Donc el monisa ke longi kitoko. Alléluia. Mutu muso omone kanda kanda. Omone kanda kanda ozomona ta muso alingaka batu te. Mais ta mususu makambo ya mona na bomo ina yesala ke longi ne koma ndengwana. Et longi tange zo koma ndengwana motema na yo pezo koma ndengwana. Ngai na sola na musulman moko. Il m'a promu 1h30. Na amina nga ya musulman. Makambo amina nga musulman lobaki na nga. Musulman wana zalaki wana mba moko azuya bandi oloba na ye. Na ndima ete ke musulman ko obimisa maloba ndengwana. Donc soki nazalaki ko sambela te nazalaki na église te bena koma musulman.
Donc, na moni malamoko nengi motema nezali, na moni elongine, na moni elobeli na enabi, souka na mona ebise papoza motema malamu. Parce que elongine la kisinga makambo kitoko. Dans des Bibles utolo banabiso, motema ya mutu elakisaka elongi ya mutu ndenge ezali. Ezola kise esengo nini evandi kati na motema ya mutu. Yango la motema fo obatela yango. Yango la motema fo sala na makambo malamu. Parce que motema soke lati ba souci, même na bo moto e mema oti na liwa. Motema soki ezokasuka na mweko mema yo na liwa parce que motema eza siège ya biso batu normal. Ogole ka même na nzela obeti libako oyoki passe momona passe wani yo kati na motema. Mwasina mubali so balingani baozalaka bia même kolo bakawana eloko yo ka passe za kamitema. Hallelujah. Mutu mususu otangeli ka komba mutu donc réaction na ye boyo monite no mona na motema soka ina mutu wana o mona penza ki elonga mutezo changer donc motema neko etikali sou ne sengoti. Donc mutu to ko juger longi na mutu to juger pe motema na ye par rapport ye longi ya mutu. Motema oyo ya bien oya esengo et ça la rappelle l'ongeza na esengo. Mais ceux qui illuminent les esengo tena ko pour juger. Net mikolo na juger c'est magi mikolo na mono za bienti. O fatigué, abina na wina za fatigué. Onde no yepi mena o mono. Illuminons so ezana esengo na yepi so kezana esengo. Parce que là la moni mama Pamela la moni make mama Pamela ayeme ba okumisa nzambe. Alléluia. Modération na mona ki dimanche là na moni ngo foade. Yeso la que motema nezali na esengo. Nous devons garder notre cœur vraiment na olamu parce que ya mwezo nourrir nzoto na biso to ume la peine longtemps na mokili. Mais tant mabe simbi mitema na biso, motema na biso yeba ki nzoto na biso bezo kende na kobeba. Kama loba bien zo bima na monoko na biso ezo sale sengo aussi na bato baza pembeni ba mona ke oui motema na ezalaka malamu. Mais tant maloba mabezo bima na monoko na yo mutu ateuza motema malamu tango lobi mabe mutu malamu moni motema na yo. Ok nzambe bazo na soto sala très attention ne loko ba bengi motema. Motema na so feza ka calme za la na kimia. Yako yeba ninyo tokoki kosala. Ninyo tokoki koloba. Ndeko musuna kati ekiso ko tangele komba mutu te. So tangele ka komba mutu mona mutu a changer parce que binaka eti. Comment le make donc mon donc tant mutu a changer na motema ne e komi esika oyo yo kana kikute ko koma. Parce que tangele komba mutu. L'ensemble des saints autosali. Alléluia. Tous Proverbe 16, verset 5. Proverbe 16, verset 5. Jusqu'au temps et en abomination à l'Éternel. Motema oyo nyonso yamabe eza na abomination liboso ya Nzambe. Motema wana Nzamba kozanga te kopiniri yango. Ya yeba ke soki yo viva kosala ka makambo mabe yeba ke Nzamba kopiniri yo. Bible lobi motema ne ko tika la bongo te ke sans ke Nzamba piniri yango. Atozo mona kozo vivre bien. Ozo sala mabe ozo vivre bien. Mais yeba ke punition na bana na yo. So mona na bana no te ke mona na mobali na yo na yeba kamunange beba. Est-ce que Mitali Yomoko, est-ce que Yedike, au Mitali Yomoko, s'il n'y avait pas notre punition par rapport à l'état moleli na yo, il y a un qui n'a pas l'obé la mitema.
Poto yeba ndenge ni tokotambusa mitema na biso. Ndenge ni ngana ko vana na papa aimé. Pona sala motema ne pas te, pas sala motema na ngai pas te. Motema ezali vie ya mutu. Ezali loko moko mona na kate, mais spirituellement nous apatia en miso. Physiquement et dépendaka, ils ont dépendre aussi des tamboleli na biso poto umela na mokili. Motema ezali loko moko ya mokie. Mais oko zanga bomoi. Oko zanga kimia. Oko zanga vraiment kimia, ezangisi yo kimia, il y a rien loko moko zo tambola te parce que vous avez gérer en moté. Un chrétien, il faut gérer mon thème. Pour ça, la caille, c'est mon aïe, mon côté, à ça, c'est aussi à bateau, à ça, pémédinaï. Tu ne peux pas citer les noms. Il y a comme j'avais une sœur. Azati Abenina yalobi affaire tala ndekwana aso sura na mabalibana mana bioye bio na ebieti melo que ça préfère hésiter ngai kombo pesi ngai ngako kombo senabi parce que na le kaka na kombo wana makambo sala nga na lingasu kombo wana te nese moza na libala bozo na mukili ba tozo na kombo ayo bana suti habité pour na bongo te mais nazalaka na mobali moko na kombo wana mais sikoyo yipe azaka na même kombo na kombo wana soka na yoki yango etumisaka motema na ngai mais si abi vraiment tout ça motema na ngai mais si ozala pini mais si ozala pini okoki kokana bato te na motema na yo oke motema mpo ezala propre ezala digne ezala vraiment propre ezala digne mpo motu ntango azomona yo azomona ndenge ozaleli azomona mpe ke motema no ezali ndenge wana mais soki motema na yo eza ndenge wana te yebaki eza na bato mosusu pasi ekoma na motema makambo abandaka kosala lelo koso kosala ngo te mpo aza su na moyen te mais si vous avez ça même pas spirituellement lobby de vous. Alléluia. Là qui sera joué Jérémie 17, 7 à 11. Excellent à souka en oh! Mutu oyo pambola manaye. Parce que ye atia elikia na ye epai na nzambe. Ye atia elikia na ye epai na nzambe. Mutu oyo se confia kati epai na nzambe azala na ye ya kopambwama. Kala batu mingi ba se confia pa ya batu. Mususu ozwa ye vraiment conseiller na yo. Soko yebisi ye likambu na yo. Abandi ko conseiller yo. Olobi penza oyo mutu ya confiance. Mais tant kaka bosilani na ye yemba moko abandi ko tuta ona sima. Alléluia. Ya mwana Bible zolo bana biso apambola mana ye mutu oyo ata elikia na ye pa ina nzambe. Et dans l'Éternel et l'espérance. Oh, epai na nzambe nde yati elikia na yati ape espoir na ye. Mutu andengwa na apambwama. Parce que azotalela moto te. Parce que ça la confiance na moto te. Ye likia na yeza pa ya mutu te. Likia nezali pa ya nzambe. Oui, c'est vrai. Faut ça la confiance na bato. Mais plus, et pas ya nzambe. Alléluia. Mais ça la mbe bato. Nous sommes un chrétien. Un chrétien. Aya église koluka nzambe. Iye moko. Mais akutana na mutu mususu kakati na église. Apesa ye enseignement oya koki pe ko pesa ye. Mais le l'homme doit avoir plus de confiance na ye qu'il y a église. Alléluia. Mais laisse-moi te dire, ça c'est juste un 4 bâtiment.
Ils ont 4 murs, ils ont un bâtiment. L'église, c'est toi-même. Pourquoi papa j'ai ça l'obaka? Ça, tu as bien l'église, mais normalement, les églises, c'est ça, assemblée des saints. Alléluia. Église, église, mais autres, ça m'a les alliés, assemblée des saints. Tant qu'on y a une assemblée des saints. Na koki ko yoka kaka makambo ezo bima kati na assemblée des saints, mais na koki ko zoate o ezo bima na munoko wa mutu o oui soki eza vraiment ko édifier, mais o eza contre assemblée ezo lobate saison ya bakase kaukaka. Mais il y a kokauka-te, il y a la saison te. Un chrétien qui se confie à Dieu, a une saison te. Malade il y a te, il y a nikeneka kepa inanzambe. Akotika na kokauka-te. Pasi il y a batuazon lela. Donc pasi oh makamba France, pasi à France, eza ya France ezali ya ngaite. Mais bango bazayote. Ata balobi kuna batubazon nyokwama. Konyo batuwana bazangaite. Ngai na zanga ngai alika na ngana tepa ya nzambe o biro na kutuso koti abako servir yote oui parce que yo kutozana yo mundele te mais ngai na za lokola banwa nyoso te ngai alika na ngeza pa nzambe batu bakufa te ngai na kokende parce que na yebi nani oyo ngai na tela elikia. Alléluia. Un chrétien qui n'est pas dans Nzambete. Oui, tu peux être un chrétien, mais tu vas souffrir comme un enfant. Tu ne vas pas gagner comme un fils. Oh, mon thème est mon Dieu, Zaka ma bé, Zaka na pasi. Eza mabe motema mutu eza mabe yaya mutu ayebi motema mutu eza kaka nzambe. Arrêtez ya kosala confiance ya pamba. Oui, il faut faire confiance aux hommes na batu oyo yebi ke bozo zali bien, mais plus sala yango pa ya nzambe parce que motema mutu eza kaka mabe eza na méchanceté. Akoki kosimba yo lelo akatisi yo mai lobi kaka ye mutu akozwa mutu na yo adindisi yo mpo noye. Parce qu'il y a un moutou, il y a un intérêt là. Mais là, bateau la confiance c'est pas Nzambe, Nzambe a intérêt à Batouana. Mais Nzambe intérêt à moutou, il y a confiance c'est pas inaye. Yo cette confiance pas moutou, il y a que moutou azaka rukola yo. Lobby et siko ya hotelema. Sora monique zo dinda, akoluka aya place yo zali po yo o dinda. Alléluia. Nous devons regarder qui dit. Mon thème est Moutou Ezaka Mabe. Les locaux à la malade, mais tellement Zaka Moutou lobby et comme Mabe. Mais mon thème est Moutou Ezaka et l'autre chose la confiance. Ezaka Nzambi. Oh, tu confiance c'est pas dans Nzambi. Mbouleya, Eyate, Aodidate. Moyeya, Eyate, Aokauka, Te. Mais tant aux autres, t'as la Moutou. Oyebi motema mutu te mutu ayebi motema ya mutu ezaka nzambe donc yo lokolo oyebi motema ya mutu te oya zala limite na mutu atanga yo na oloba na yo zala limite penanga parce que il y a un moment nzoto esalaka soki nzoto pe sali je regarde aussi mes avantages mais tato azana likolo avantage na ye nyonso akitela oka bana na pour venir to senga kaete to lelela kaete na tala ka lolenge to zala ko kufa alobitenga mona ke na jesika na bango. Alléluia. Yaya soki na bana na ngaba linzala 2 jours so na lipa na mwana ya ndeko na ngala linzala 2 jours so na lipa avant bana na ko partager na otana na bana ngai. Alléluia. Pour wana baza bantraina baza makila na mai lolenge biso tozali pa nzambe nzamba va servir batu mususu atalaka. Est-ce que papa Gira sa zui de H aussi ou okele musala tena na zute apesi d'abord Gires parce que azayaye amen sora sili sisi makipe bango akipe bino parce que il est Dieu. Toute sa confiance en soi parce que mon thème a monté dans la méchanceté.
nani akoyeba motema mutu soki kaka nzambe te? Nani akoyeba motema mutu soki kaka nzambe te? Okova na mutu 100 ans, 10 ans, 20 ans, ata plus, mais oyebi yete. Alléluia. Oyebi yete. Mutu ayebi kaka motema mutu ezali nzambe. Na osola pasteur Mogo, to sola ne mingi. Azape na mukolo, na nga ya âge. Et puis, na mosala nzamba azape mukolo na nga. Aoni yo kwama, na mwasi wa bala. Abi, fils, pas bien na fils. Azape ka na paria. Abi, fils. Polo ba na église. Ava ba bala, fo batala. Mana comme le roi Kaina Simba. Na mitiki lokola zoba. Parce que tant nazo à l'église, na tellement comme nazo vivre dans ndako. Moyena se manifester ezate na komika aboyi. Mais nazo souffrir nazo yebisa yo. Pona solola ngo tant que moi. Na tunyeni. Abi moi c'est nazo kene na divorce. Na abi maman pasteur pona ni. Ninga mona loba na bina ye mama pasteur abi mama pasteur l'église bon nanda ko na mama pasteur o zana mutu normal alobi na mande wana abi l'église mama papa pasteur ye mama pasteur mais tant to komi na ndako to komi batu normal donc faut vivre makambo ya nzoto ke lamba sala boeza su makambo zwa bible kata tsana nzungu. Donc ce que qui n'est wana mais to qui na divorce. Alléluia. Na okeli papa mawa. Abina bala mama pasteur une église mais na ndako akomi mama nyonso okola batu nyonso alasu mama pasteur ti. Azo sala makambo oyo mutu nyonso akoki kosala. Abi motema mutu toyebi ya mote. Yaka nzambe ka mutu ayebi. Na yango nazo yebisa yo, basolo bana motema mutu ayebi ka nzambe. Même ngai nasala mwasi na ndako. Na yebi ye. Oui, mais tam suna yebi ye ka ndambe. Mutu ayebi ye mobimba ka nzambe. Pour mukolo pe nsoto mutu ekosala ozoloba pozo ndima te mais fo ndima parce que azakaka mutu. Dans le seul mutu ayebi mitema mutu ezakaka nzambe. Moi, l'Éternel, j'éprouve le cœur, je sens le rein. Iye mutu ayebi modindo. Ayebi modindo motema ya mutu. Yango azolobaka sondaka mitema penare. Donc ayebi motema mutu pa ayebi modindo ya motema ya mutu. Ngai na yo toyebani etant que frère et sœur ina bolingo tozana ngo eza limité kokali na oya nzambe ti. Kokali na oya nzambe ti. Kokali na oya nzambe ti. Nous devons faire confiance. Mais motema fait la réserver. Sinon tu lobi omolela. Sinon tu lobi omolela. Moto motema mabe azali lokola Pedris oyo avant de la kamaki oyo ezali ya yete. Azali lokola Pedris oyo azwa keloko ezali ya yete. Aomona kaka terrain na ye mazotala te keza ya yete. Yango na lobi Pedris ni na vandela bomo ina yo. Ozo sala ke yo souffraka na vie, yo nyo kwa makaka, parce que zo lukelo kaka pasi. Yo mo mutomemi mukumba na yo. Okei yo bimisio zo zela, pozo bénéfice nango, mais ayi azo longola yo, pote ya zoa yango, pote ya vanda nango, ali abisima yo telengani. Pedris ni na vandela bomo ina yo. Oh yo zo confiance au salaye. Oh, les lozo nio kwama. Oh, les lozo souffrir. Parce que ça là qui confiance c'est pas na ye.
Parce que ça qui est confiance. Mais nous devons faire confiance à Dieu. Parce que yenda yebi biso, yenda yebi motino mitema ya bato. Yenda yebi motino mitema na biso. Nzambe. Verset 11. Comme une perdrix qui couvre des œufs qu'elle a pondus. Ah! Motema ya mabe azali lokola perdrix oyo avandelaka maki oyo ye abota te. Maki oyo abimisi te. Ye ayaka lokola perdrix abengani oyo avandeli oyo yo. Ozoluka ozoniokwama. Mais perdrix isa bengana yo. Lelo ozoluka. On se positionner. Mais avant de se positionner, il faut bien la perdrix oyo. Oya vandela makina yo. Bible lobby motema ya motomabe azaloko la perdrix. Avant de la kamaki oyo ye abotite. Donc abengana yo ya zwesika na yo avanda. Parce que yo ça la tu confiance. Oui, continuez comme ça la perdrix confiance. Continuez comme ça la perdrix confiance. Banda koyebisaka ye nyonso eza ya yo ya Christelle. Mais mukolo ezali akoya kobengano ya vandeli makina yo. Parce que musala na ye yango wana. Motema ya moto mabe yango wana. Suka na wana ya. Motema ya moto mabe azali lokola perdrix. Yo yebi kotambola kamabe osala kabandinga mabe tikanga na yebi so zali perdrix. Oyo azoniokola batu. Oyo azoniokola batu brutalement. Oyo faire souffrir batu brutalement. Oyo sala confiance. Oyebite eloko nini oyo ya sema kati na bomo ina yo to ya bana na yo. Parce que motema moto mabe alingaka yo ya olelelaka ye. Maman Christine. Azomona tangu yo za koyaya zo kesengo. Tangu yo zo luka. Ya zana wazo zero ya kosiplier po ya pesa yo. Perdrix nini oyo sala confiance na bomo ina yo. Perdrix nini oyo pesa ye vie à 100%. Laisse-moi te dire, Perdrix a cause à la paix maman à Botio. Perdrix a bon moïna cause à la paix par moi si notre mobile na yo. Oh yo soit confiance yo sur ça. Mais Bible nous devons faire que confiance à Dieu. Parce que yende moto yebi mitema ya batu yo yebite. Yo yebite. Yo yebite. Motema ya moto malamu izo nourrir nzoto oyo. Mais motema ya moto mabi izo niokola nzoto oyo. Mais pour yo vivre bien, pour ta la penza motema na ngeza wapi. Motema na ngaye komi wapi. Est-ce que nazali Perdrix? O ngai ne mutu Perdrix ayako chasaka ngai. Po vandela makina ngai. Naza Perdrix, o ngai nazali oya malamo Perdrix ayako benganaka. Mais laisse-moi te dire Perdrix ako bengano pe lelo, mais tant usiyo posa na motema malamu te. Tant usiyo souffrir na vie parce que ça la confiance c'est pas ya batu. Perdrix nino avandela bomona. Perdrix nino avandela libota na bino. Mais Perdrix avandela ne longtemps te. Soba na kaba bota telemia kei. Mazwa forme na pesa pa bana. Perdrix nino pesa yo forme. Oh yako bengana ko parce que yo makase ezalité. Mais oh il y a quelqu'un qui consomme sa confiance. Papa, je ne sais pas qu'on pèse à ma casse. À ta Perdrix, ça y a un peu de yote. À qu'on pèse en forme. Parce qu'on a déjà la forme. Il y a mouton qui a la confiance. Il s'appelle Jésus-Christ de Nazareth. Ballon a été. Peu ballon a été. Perdrix, c'est un combo. Un combo nyonso. Et c'est
ekumisaye. Alléluia. Amen. Yani nasobaye. Waniza kwa mbote na iwe baki na hii. Nzamba pambolo ya dina. Perdis nini yo sala confiance na bomo inayo. O avande la makina yo. O avande la bomo inayo. Ozala tamso mitali fiozo mene lelo. Oza mutoko mene viwana te. Mais confiance yo sala kiye. Yango sala ke ya profiter ti avande la nyonso oya yo. Parce que yebi motema na ete. Parce que yebi motema na ete. Arrêtez de faire confiance à n'importe qui. Nzamba pambolo mamalina. Ozomona ka mutu maloba sukali me motema no yebi te mutu ayebi ka nzambe. Na zamba ba vivra bango nyonso na perdis bazala ka bien. Mais soka ko botima ko vandeli ya bengano kwa lekio na makasi. Parce que ça là qui est confiance. Parce que ça là qui est confiance. Mais il y a profité de la confiance. Quand nous moko, il besoin recommander que ça la confiance des akanzambi. On a profité de la confiance na bisoté. Mais on a tali sa biso ko la exception zela. On a la kisakanzela, on a pesa kabo moy. Parce que ça c'est na ka osale confiance. L'on a confiance na yo na bato yo sala. On yo comment on a ne bango ba tu so sans bango que yo ko vivre ti. Ce sont des pétrices. On va vendre la bonne moïna yo. Azo fula yo koto yo. Azo zokiso koto yo. Pétrice avant na ba nyama nyonso na zamba. Normal. Mais soka on botima ki ovandeli, ya bengani yo pa meki na makasi. Parce que ça là qui est confiance. Papa nzamba pambola yo. Mais so ça dit confiance. Et pas en nzambe. Ata Pétrice aye. Akokoko isayote. Akoka jamais kozwa oya yo. Alléluia. Ça la confiance est pas ça. Na koza na sepa mela. Tozo solo la, tozo lia. Mais oya zo kanisa pona ngai na yebite. Oya sala kana kuku na yebite. Mais mutu kako aya na vérité pe na solo. Ezaka Yesu Masia. Iyo wanazo senga biso to sala e confiance. Alléluia. Totele biso nyonso. Yaya oyebi perdu sa vie na yo. Tangu su yo za malamu. Mais tangu su libota na bino. Ozala bandeko batanga classe. Basilisa. Mais poso mata aspirine pamba na kisasa ya $5 fois 5 yo. Mais soko tali ba classe atanga tamsu yo tanga ya ngote. Parce que perdu sa vanda na libota na bino. Azwa onyoso ya malamu ya bino. Eloko malamu o mama zala kalingaka o ya lingaka zala na weza bana. Metangu yo boti makina yo perdu sa zo ya ko benga na yo, ça veut dire azozwa nyoso o yo lingaka zala na ya malamu. Mais lelo ozoke ne ko bimisa Pedris ya vina yo. Manda ko lo baneke Pedris ya vina ngai. Bima na bomo ina ngai. Bima na bomo ya libota na ngai. Bima kati na mosala na ngai. Yo bomo yebi Pedris ya vina yo. Place yo tia confiance na yo. Ta musupe mbongo oyo tia la confiance. Mais yetika ngala yebisa yo. Mbongo eko mbongo te muto somba yo. Mbongo te muto kufela one kulusu. Tamusu yo sala confiance. Ozo sala confiance tamusu na mitu kana wanda kozana ngo. Me yeba ke kotikala. Nyoso wane saka ba Pedris oye koleka. Mais la seule chose oye kotikala libera na bobo ina yo. Eza vie. O Yesu Masia pesa yo. Yende mutu yo ko sala na confiance. Motema oya kalme ya kimia. Esala ke sengo ya elongi. Motema oya kalme ya kimia. Motema oya banfi ya kolula. Ezali motema oya tobola kamikuwa ya nzoto.
Mengana perdri sa vie na yo. Soki yango mutu ezongisa kosima na vie chrétien na yo. Soki ezali ta musu mbongo lelo mengana yango. Soki ezali mutu moko songolo osalaka confiance. Lelo pusa ye mosika na yo.
est agréable de pouvoir demeurer ensemble à dire dans le bénédiction. Je prouve que nous sommes bénis cet après-midi par le Seigneur. Et je laisse notre chemin de retour à descendre divinement. Protège chacun de nous par le nom du Saint-Esprit. Amen. Amen.